Entrez en haut. Messieurs, bonjour. Na tombé mino boye bola munanzela émission Oya Sango ya Congo. Sango ya Congo epesaka kaka sango ya politique te, epesaka kaka sango économique te, mais epesaka pe sango ya société. Lelo tozana maman moko aza ko se plaindre pona nini parce que ba escroquer lopango na ye pa na ba inconnu. Maman o akoti si ba mikanda bisika nyonso mikanda na ezo lakisa ke maman o alongi. Toko lakisa bino on andila émission o aketi na ba cour de cassation abimi victorieuse, mais jusqu'aujourd'hui a récupérer lopango na été na état na ye qui veuve maman zo souffrir des zo senga implication personnel, il y a chef de l'État ou selon maman chef de l'État yebi même le pango maman zako luka zako lela ponango ndeto ye kokuta na maman pona nzela sango ya Congo maman lekisa message o azanango écoute na mikondi pour justice et kata pe maman a récupéré le pango na en bonne et due forme mbote maman koki ko se présenter linga naza maman Boulemba Angélique moi c'est à Boulemba Célestin Léon azalaki député na tango akala tosombanda wana biso na citoyen numéro 1 na commune ya Gombe likambo nini ekomi mama likambo ekomi boye mama nanga mobali nanga akufi mobali nanga akufi ya 6 ans ta mobali akufi akufi mokolo moko na mwana nanga ya suka ba memi mobali bake okunda ye na mboka na bango nga na visa na kei Paris pona kende okunda mwana nanga kozonga na zongi na ba plainte ya banonga na bokoli na bandeko ya mobali na bandeko ya mobali babandi na nga ba procès bafundi nga na nini na ngaliema na nini na babenga kango nini tripe ya ngaliema na sambi kuna na longi bango balongwe wana toke na nini na Gombe na nini na tribunal ya Gombe na longi bango lisusu tolongwe wana balongoli dossier nanga bakeye nango tina cassation na tikali pendant 2 ans na yebi place dans dossier zalaki te na sima na ekolandisa titisi bayebisinga no dossier na eza na ni na parquet ya cour suprême na cassation na ke kuna na landeli dossier ti babimiselinga dossier na greffe to bandi lisusu ba procès na cassation ti ba monique na dossier nanga eza propre naza na problème ata moko te ezomona balongi singa mwana ya funda kinga aza na nini na Paris kombo na ye Kongolo Victor nde mutu afundinga aza mwana nani aza mwana mobali na ngao nga na bokoli na kutie na âge ya 3 ans ezomona baza misatu ya na bango aza na Afrique du Sud na Cape Town nani ya mibale aza na Paris ya misatu nde nani ya mibale nde oyo
na Paris wana akotisi abimisi ba indien bazaki na kati ya ndako akotisi ba indien misusu bazaka même famille na ba indien bazaki na kati ya ndako nayebi te soki basinyaki na ye contrat soki ndenge nini wana nayebi na nga te nazolandela kaka ntina nalembi sikoyo yango wana nazolela mokonzi ya mboka mobali no akufi esali mbambula esali 6 ans tokoti sikoyo tozokota sikoyo na 7e année baindien oyo bazalaki wana avant baoyo baza lelo nani atiaki bango moto atiaki bango eza indien oyo tosinyaka na ye contrat na mobali na nga donc mobali na yo botiaka indien moko locataire wana oui ntango yo ozofanda awa kombo na ye Patel Swell Patel azali kaka na Kinshasa ye mpe asuluwe noko na ye Bashir bango nyonso bazali kaka na Kinshasa ntango bamoni ke mobali akufi bana mobali bafundinga nde bakamati ndeko na bango wana batiki wana babengi atanga te ke tozobima na ndako na yo parce que tomoni ndako ekomi na baproblème nde babimi batiki ndeko na bango wana ndeko na bango wana azalaki kombo na ye nani Palouche lelo ekomi Kilol Palouche ozoyoka banda bakoti wana 6 ans yango nayebi moto oyo basinyaki na ye contrat te nayebi moto bango bafutaka te nayebi donc nayebi eloko ata moko te pendant 6 ans pendant 6 ans wana kaka ndenge wana yo osala nini nazosala eloko te mama naosala nini na ajour sikoyo na nsima nde eza na mwa mobali moko kombo na ye Njaika Raphaël ozomona akomi na kombo na ye nani na lopango ati fondation Njaika ozomona nyonso wana mama yango wana nazwaki kanda nga alobi nakende na kati ya lopango nakutana na bango comme ça naloba likambo oyo mboka na biso mobimba eyoka donc toza na état de droit mais état de droit yango ngai nazosouffrir boye lopango yanga moko na mikanda lopango eza kaka kombo na nga na mobali na nga eza na kombo ata ya mwana ata moko te eza na kombo ya mwana ata moko obi président ya république ayebi lopango wana ayebi papa na ye Tshisekedi Etienne ayebi lopango wana bandako ya pe na lopango wana mama Marthe ayebi ngai anga nazoloba mama Marthe soki eza ke azomona ayebi ngai wana ntango nini ezalaki na époque nini ezalaki na époque ya Mobutu mobali na ngai azalaki député na ntango ya Mobutu lopango wana tosombi yango na ntango ya Mobutu toza na mikanda ya autorisation ya kosomba yango okolakisa na mikanda oyo justice epesaki yo raison awa naza na mikanda yango ezali awa na mikanda ezali awa mikanda na ngai nyonso ezali awa na oyo nyonso nani avocat na ngai banda kokoma ezali awa oyo eza certificat d'enregistrement ya parcelle eza kombo ozomona eza kombo lakisa ngo caméra po bato bango eza kombo Bulemba Katumbai Célestin Léon na sima Kapinga Mulambu Angélique mwasi na ye mwasi ya Bulemba Célestin ozomona oyo eza certificat so totali lisusu oyo ezali acte de mariage nasala mariage na commune ya Ngaliema ngala mobali na nga ozomona oyo eza acte de mariage oyo ezali certificat de non appel non opposition oyo papier oyo ezali acte de signification de jugement oyo ozomona nyonso oyo oyo lisusu ezali acte de signification du jugement oyo toujours oyo acte oyo lisusu kaka acte de signification du jour et puis bakomi madame Bulemba Kapinga Angélique oyo nyonso eza kaka oyo eza acte de signification
de na arrêt ozomona nyonso naza na eloko nga na zangi ata moko te na mikanda na nga nyonso complet na mikanda oyo avocat na nga azokomela bato oyo baza na kati ya lopango bazobouge te wana mikanda eza epai avocat na bureau ya avocat mais eloko bakangi ke bato bakota na bombe te mpo na confirma yango wana nake kozwa mikanda wana te nde makambo nga naza nango nazosenga soki président alandaka baémission oyo akoko ede ngai ayebi ngai mama na ye ayebi ngai papa na ye ayebi ngai bayebi ntina mobali na nga eza teke eza baventure tozosala papa bana nango oyo akongolo wana est ce que l'état ayebi bango to ayebi bango te mais baza banonga na bokoli mama ya liboso nakuti ye na 3 ans ye nkongolo nakuti ye na 1 année et 7 mois ya misato nakuti ye na 7 mois nga nde mutu na bokoli bango sikoyo lelo famille ya mobali na yo baoloba nini banda bokoti na makambo ya ndako famille ya mobali oyo mutu abanda kotinda bango ke bakende ofunda bango atozoloba aza na se ya mabele ozomona atozoloba aza na se ya mabele papa leki na bango mais famille mosusu baza contre banoyo balobi makambo basali eza yango te mutu abokoli bino aboyi na eloko ata moko te ya papa na bino bokende ofunda ye bokomisa ye na baparte bobanda komatisa ye kokitisa ye ozoyokama sikoyo banda bonde kokela justice est ce que déjà niveau moko ya justice epesi bino bapolicier to baagent de longue mpo bokee kodegrapio balocataire wana mama nyonso wana avocat na nga asali ozomona bato baza na kati ya lopango baza na baparapluie na bango baza kosoutenir bango nyonso wana tosalaki yango bazobouge te me mikanda ezali ya oyo ntango tobanda okende na mikanda baza kozwa nini baza babengaka yango nini soki okeye na mokanda ya parquet oke oprésente convocation te mais mutu oyo kokuta mpo azwa mikanda wana il faut asigner acte de réception ozomona nyonso wana bazobouge kaka te nani yango aza gérant ya lopango mosi mais mama nakoyeba ndenge nini gérant nga namoni ke gérant ya lopango eza Ndiaika wana Raphaël ye nde mutu akomi patron ya lopango et puis abebisi lopango na nga akomisi yango lopango ezalaki habitation ekomi commercial ozomona ekomi commercial na ye na indien babebisi lopango babuki sans autorisation ya mokolo lopango ozoyoka mama liloba no ya suka ezali liloba na nga ya suka nga alingi na récupere nde lopango na nga parce que naza na badroit na nga nyonso ozomona naza na badroit na nga nyonso mama nalingi bazongisela nga nde ndako na nga nalingi bazongisela nga ndako na nga anga nazoloba bato nyonso bazoyoka oyo balandaka baémission oyo eza ya moyibi te eza tosombaki yango na makila ya bato te toboma bato mpona kosomba yango te tosombi yango na motoki na biso ozoyoka mama yango wana nazosenga na président mwana Tshisekedi Etienne Tshisekedi wa Mulumba ayebi lopango wana bien ayebi lopango wana bien mama Martha ayebi lopango wana bien naza kolela yo papa oza mwana na ngai oza mutu mususu te ede nga bazongisela nga lopango koma indien aza étranger aya kobotola mokolo eloko na ye na makasi ezalaka te papa ezalaka te na congolais wana et puis moluba aza mutu mususu te anga nazoloba yo Ndiayi kozoyoka nga bien raf lopango wana eza ya tata na yo te eza ya mama na yo te eza ya noko na yo te zongisela nga lopango na nga na yo na indien loko yo komi mwana mokolo lopango boyokana na indien bozongisela nga lopango bobima na lokati ya lopango na nga et puis bakofuta nga bambongo na nga nyonso ya bane nyonso bino bovandi na kati ya lopango na ndinkwambila mama Marthe Kasalu mema ndimuka joa Bulemba Celestin udima Bulemba Celestin bien udima mfamu ndinga akula ndila kumesu kweba enza tu wambila koku mwana etubonso a convoqué banto bampinga jila lupangu lwa lupangu kindo bui vito
lupango kindu lusumba ni mashaba ntuto wa uduma lupango alu bien uduma ya bulemba Célestin bien uduma nya mema muka jabulemba bien uduma nya bilobu Victor Victorine bien ukamana kufa muka jalutumba ndinkulomba ni uyikila ko kuli mwana nutulonda ma emission yenu ko ngambulisha ko kubapinga jira lupango njini dikenga ndimushala veve chana ni muluma chena mwana chena bana bonsu banfo bonsu bajika. Merci maman Tolandi, en tout cas tous espérer na yo ki ndengo lobi bo solution pour mon ami. Et na plus mino merci maman. Eshima, votre magazine qui bat au rythme de l'actualité. Une réponse à vos besoins en information, un éclairage dans divers domaines. Impartial, documenté, instructif. Eshima, au cœur de l'info. Retrouvez la nouvelle édition. Leadership, gouverneur Richard Mouyej, le plébiscite de Forbes. Politique, le système politique africain. Alternance et organisation de partis politiques, les opposants, nouvelle force du pouvoir. Interview, Jean-Marc Kabound, l'UDPS ne cédera pas au chantage. Baudouin Maillot, au nom de quoi on nous impose la machine à voter. India Omari passe en revue le meeting du FCC. Province, les lois là-bas, coffre-fort de réserve minérale. Sud Kivu, l'impulsion salvatrice de Maître Nyamugabo. Économie, budget colossal de l'État, réalité et promesses. BIAC, 2 ans après, toujours pas de repreneurs. Afrique, le poids des organisations africaines. International, la Cour pénale internationale en sursis. Dr Mukwege, un prix Nobel politisé. Retrouvez l'intégralité du magazine Eshima dans les kiosques. Eshima Magazine, un nouveau standard d'information.